Mokolo yo kolongola chapeau. En tout cas, chaîne ezo yamba oyo eza boyambanaka na ba boulevard wana na butu. Je pense que TV wana epasuka. Po faux sceptique eza makasi elakisi makasi. Nga na mbuza donc c'est-à-dire na flexible facilement te. Soki atie tembe aleka liboso na ngai. Wana challenge evide. Bokoyoka nde mwana mobali alelaka. Mutu lokola Fally par exemple. Asali nzembo abimisi na 19 heures. Nga nabimisaki na 16 heures. Po aniefula nga ou bien nini. Certaines personnes AVC kanga bango banda le 18 décembre ti lelo. So otali ba nzembo na bango même pas epusani même pas na 10 000 cas. Ero bato nde baosala baclip ya banzembo na bango. Mama na ngai nzambe na ngai. So ba nzoto ebima le 15 na 14 heures. Ye mamo le 15 na 12 heures. Na 12 heures awelisi. Fabrikas mpo tobimisa namoni générique moko tobimisa. Ah ouais, générique namoni nani oyo nani. Dendo ce sont dendo comment moi Ah, ah bon, en fait nayebi wa liboso. Bon, fait wana peut-être je vais essayer un peu de vérifier pour banda na uti Tanzanie. Sikoyo ki danger na biso ezo se limiter te kaka na nganda moko boza na coin na yo. So oleki yango ezobeti yo moko o sentir biso. Eh, papa, suka nango wana kaka. Mutualité misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boyeba ke eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama abali kobela awa na kati ya bakini komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya ofele surtout ke bazali na internet au débit donc soki ndeko na yo abali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela. Mama boni santé. Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité misunga yeba ke kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yeba ke badive ezali mpe na pointe mpo okolia okondima te ke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mutuelle misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batraitaka mpe cataracte yeba ke okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga ta santé c'est ta vie. Tala na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est tembe ezali eza te. Est-ce que nga navandi na bando finga ba leader ya bato non faut pas avoir peur faut répondre mutu oyo azoluka kotumbola yo sikoyo nga sikoyo nabandi neti nalongoli linete na ngai. Voilà nde alongoli linete. Omoni so ngai yo nde tomoni olobela bino file parce que lançon libanga. Bon, nga mabwaka nga na kombo ya ba parents oyo bapesa ngai ya bakombo na nga maso oke ma botuni liaki présent eh oyo azwa libanga ya ya, ya sobriquet tant mieux. Nasangisa bino sobriquet wa yo te yo so mwana passeport na biso bakomi sobriquet te ezalaka te. Bana kin, bana ya poto, bana mikili, yokela nga eloko oyo. Soki olingi ovanda na ba conditions ya kitoko pe elengi, tala esika ya kovanda yango oyo! Flat Hotel Jolie Kabelo CPI. Awa soki oye, eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te, nyonso ezali. C'est-à-dire que awa okoya kaka na bilamba ya pamba, okokuta tout ezali. Cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko, ba mbetu ya niekese niekese, salon ya VIP, toilette, awa kutu koloba te po ata mikate ekweyi okolia ngo jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24, minda pelelele, soki courant ekeyi mobangi na groupe electrogène ezali wana, oko sentir kutu te ke courant ekendaki. Awa makambo ya kokende koluka mayi na ba cantine eza te. te, mai pepele ya nyama ezali kobima neti kaka awa nde izini ya Regideso ezali. Po soki mai kaka ekei, bazali na reservation ya mobange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko, bokosentir kutu te ke mai awa ekangami. Awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numero 115 quartier Adula na commune ya Bandalungwa, reference Eglise Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI nyonso pepele neti kaka na film. Te, soki oza na F victime déjà, yeba kaka non, mwana ya lion ata aza na minu te, mais keba soki ozobokole trop, mokolo akobima minu akoswa yo kaka. Et puis banzembo na biso eza te ke fo natinda bato botielanga bapublicité mpo ekóma na 1 million. Totala na bacoin boye, eza nango te, rien. Bobooste nzembo. Obooste booste babilo bapapamba wana, biso ya malembe. Oyebi, biso nde tozali awa, concurrent na biso eza kaka bato oyo baza bavoisin na biso te. Efali mpe concurrent na biso te. Tosala biso nyonso musique, biso nyonso tozala bapremier na hit. Sikoyo Fali so abimisi service, nga abimisi échantillon, yo ngi na baclasse nga koteni. Oyebi makambo nzoto ezosala te. Oyebi combien de challenge kona bando compter? 2 millions de, donc à peu près tokoki na ba 2 millions de challenge. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye, yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture ya Nganda Taba chez Jonga de awa, bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Jonga 2. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Oui, frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Soki olingi osala bareservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Jonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. Très chers fidèles internautes de Fimbu na Fimbu, bonjour et bonsoir chez vous. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Divi Lipanza Mbingazo, toujours là pour vous servir parce que servir, c'est notre devoir. Alors, comme d'habitude, nous allons toujours ngamorote na plateau, boyebi kaso bomoni mbala Mbingazo devant bino, c'est que toujours accompagné d'un invité dans le na yambeli bino Deya Dino Liaki. Trosola na etala kaka Kisasa, mokili oyo ezangaka makambo te, baactualité sur baactualité nde tokosola na ye. Mais avant tout, napesa baremerciement na nga, balobi comme ça, na Landry Nzevo, Landry Nzevo, Safi Safi la Canadienne congolaise, Mika Mongo maître. Donc ya yo yango wana. Ah, toza déjà na Deya, napesa ye déjà micro na nga. Bonjour Deya. Salut Divine, donc euh, napesi balandi nyonso tu ya fimbu na fimbu mbote ya trop donc euh, na bino nyonso tu bozala na fimbu na fimbu et j'en profite pour saluer l'aigle monsieur Fally Ipupa DiCaprio la merveille. Salutations na staff na ye mobimba Ejiki Tenge euh, et, euh, Figo la merveille euh, ba voiture ebele donc ça veut dire tout, tous les staff napesi bango bambota trop et puis euh, mbote mpe na yo moko euh, donc ba question santé ça va hein? Ça va ouais deya tomona bino bouti Tanzanie boni Tanzanie eleki ndeni. Bon, Tanzanie elekaka nango déjà bien. Donc ça veut dire oyo eza troisième fois banda groupe ebanda depuis 2006. Ouais. Troisième fois tobeta na Tanzanie. Donc euh, Tanzanie nyonso to eleka bien. Ya premier Tanzanie image epanzana nango kutu wana eyebani déjà. Deuxième Tanzanie nde moto ezalaka à peu près. Euh, mais bien bato mosusu mais biso tomonaka yango à peu près oyo nde touta sikoyo kuna nde sikoyo nde ça va bino nde boloba c'est que ça va si ça ne va pas. Biso tokomona mpe ça va bino mo mpe bamisa bokomona mpe bango baloba parce que moni biso tozalaka so tobeti concert lobi nango mona bato bakesa baémission na baboulevard te baémission analyse kutu te analyse osala yango nini moni bino baémission na bino bokoma kopesa nkombo baanalyse analyse sur quoi? C'est-à-dire omona deux jours moko boye bake na boulevard batelemi wana babandi kofinga ainsi de suite. Donc ça veut dire banda touti Tanzanie, donc ça veut dire naotala baémission wana eza na bagombe wana butu wana ba 23 heures esalami te. Donc esalami te, donc c'est bon. Donc c'est bon. C'est bon mpenza. C'est bon. Bato otomona batourne boti kobeta déjà, c'est bon déjà baconcert wana de tokota sikoyo mpena mama na likambo na biso parce que mama na likambo mama na likambo na biso mpenza oyo so totali mpenza boye Aigle Mobutu makambo evanda, c'est bon, kitoko pepele. Totomona Werrason arataki concert, totomona mpe concert ya Koffi Olomide awa baannulé yango, donc deux annulation déjà ya baconcert. Mais Fally Ipupa abetaki concert na ye normal malgré tout tomona batumba babiloko bapanza donc bavitre ya ndenge na ndenge oyo rapene ya mabe mabe mal, mais concert ebeta nde nini ya baKoffi ya Wera boye bapanzi kuta eloko te mais baannulé concert. Bon, en fait, maman Divine oyebisa yo omoni concert wana le 28 février 2020 eza histoire sur le plan mondial, sur le plan concert na monde parce que etikala jamais kosalama. Tomona bacatastrophe naturelle neti biso tokenda kobeta na Niger à une certaine époque, donc tomona catastrophe naturelle avant tobanda boye ouragan eyeli biso. Tomona tokutana nango tokutana mpe na concert moko tokendaki Dubai na mboka ya matériel tokóma kuna boye tongi tobandaka kobeta boye esumi ebeti kano wana mpe tomona. Mais sikoyo oyo wana est-ce que ezalaki catastrophe mo nayebi te si je peux appeler ça comment. En tout cas, faut normalement il faut toleka na émission moko ya sport pour peut-être tout expliquer parce que bafanatique na biso bakutana na basport tout ya mokili. Taekwondo ezalaki, judo ezalaki, karaté ezalaki, boxe ezalaki, yai représenté athlétisme mbango ezalaki, donc basaut en longueur ezalaki. Donc ça veut dire concert wana ezali soki peut-être eta mosusu na bastar nyonso tout mondial moto atikala obeta concert ya ndenge wana na badifficulté sportif oyo banani bafanatique na biso bakutana nango. Mais nous sommes arrivés à jouer ce 28 février, tobeta salle pleine ya kosana te, donc 20 000 personnes totalisé, sold out kitokos mpe lobi nango tokangi bisaka na biso après toya na biso kini ainsi de suite. Mais pour les autres, moi je peux pas faire une analyse ya bato oyo makambo na bango organisation ngai nayebi te. Mais ngai nayebi kaka pa Fally ezalaka nini. Fally alobaka ye moko, c'est une question d'organisation. Il s'est bien organisé, il est venu parce qu'il avait dit qu'il va jouer un concert aye mpe abeti. Le lendemain nango tovandi na biso na Paris. En tout cas moto azwaki ta mwa égratignure alai te et puis 7 mois après tozongi na biso kini toyobeta na biso Charles. Bon, pour na baninga, en tout cas ngai nako on peut pas faire la fête quand ça brûle chez les voisins. Voilà. Mais en tout cas vraiment eza pasi mingi parce que biso tolingaki continuité ya ouverture parce que biso motu toréouvraki ba concert. Eh, na, na nini na sur bino mpe neti motema mabe donc bolingi bato mosusu babeta te, bolingi kofongolela baninga mosusu nzela te. Non, mais ntango tofungolaki, ntango tofungola na 2020 wana, tobai nini? Tofungoli baconcert yango, moni bapublicité oyo ya na ba 2021, bato tu base prononce babeta. Mais annulation ezosala biso bien te, parce que kolinga te kino esika yo ovandi, so oyo olongwe, kiti wana ebukani. Non, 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 faut quand même bato mosusu baya et se succédaka banini. Ça ne fait pas quand même du bien quand même. Biso nde tovandaki, tokanda komona Igo de la Forêt ndenge aza préparer concert na ye, finalement il est tombé dans l'annulation. Ezosala biso pasi, mais en tout cas vraiment, mpona Fally, je pense, en tant qu'ambassadeur universel ya bana de la paix, ainsi de suite, je ne pense pas que monsieur Fally, aigle qu'il est, ako se réjouir na bamalheur ya bato. Moi, je ne pense pas. Mais Fally ayeba secret, pourquoi pas akende même koluka vie na ye? Mpo ntango amonaki bafiche publicitaire wana edaye bandeki koleka, ake koluka vie na ye. Vie etala lidusu eza boye, quadre tala lidusu eza boye. Bon, bato ozoloba wana baza bato oyo avant biso na 2006 tosala orchestre, bango bazali na bamouvement. Je pense que Maison Mère, bien Quartier Latin ebeta na poto avant biso. Bayebi basecret, bayebi ndeni basalaka. Peut-être ata mosusu motu tokoyede eza peut-être orchestre ya Robinio so engeke ebeta, ou bien orchestre, oui, par exemple, ou bien Bainnocent. Bien orchestre nani ya, oui, exemple net orchestre ya Bina File, bato topi tokoservir d'exemple. Mais bayaya sikoyo, par contre, bon, nga na otalaki mpe émission mo Aigle azalaki, ayambamaki na trois journalistes. Ouais, Vincent, nani, pardon, Franck Stemay, Mombayana de mer. Voilà. Alobaki kaka ke non, peut-être eta mosusu moto alingi ayeba ndenge nini abetaki, abengi ye te. Ezalaki teke ye abenga ye, obengi kaka leki leki. Ye bakosala yango take wana, bavie na ye, bapapa na ye. Leçon kopesa na bato basalasala te, mais badifficulté ils peuvent en avoir, mais faye baka bango basala mpe kaka ne. Moi, j'ai mo balo leki na ngai. Comment est-ce que le 28 février obetaki? C'est simple. Donc wafaye ka basimile, bamikitisi kaka devant petit. Ezaka biso nde nde tobetaka boye. Soki ta mosusu tomoni ma musique oyo tosala eza yokende mwa frisa, tobenga mpe bavie Maika, vie Maika, nzembo na biso tolingi te ekeye boye, vie Maika mpe alakisi biso. C'est la même chose avec ntango tosala baprogrammation ya banzembo. So eza couleur eza ya biso te, neti sikoyo osala ba urbain, il s'est fait accompagner par des gens qui savent, bayebi babetaka urbain. Biso en attendant tozoyekola nano, mabe ya pe te. Mais nazosoka na question, oyebisi nga na réponse, oyebisi nga nde olobi ke bango babeta déjà avant. Avant wana bango babeta musique, ebandeki kobeta masusu na poto te, ewumeli, ezwi mpenza temps ya oyo ya bango ya kala na bayebaka secret ya kala. Bon, bon, ntango nalobi bongo, moni yaya azaka yaya, autant mieux peut-être ntango mosusu koapproche yo oyo apesa yaya leçon, so asiliki te, yaya nde fo aya baleki nde peut-être tokobenga ma neti biso tokobenga ata Ibrator. Ibrator nde nde oyoki obeta kuna, keba nzela oyo. Bandeko na biso baleki baza baprésident, mais bon, en fait naoyi leki par rapport à âge. Donc wana nde peut-être te ezali yo, ah, ezali mwana na Bina File abenga, excuse ngai, président Bina File abengaka bato bayaya facilement. Et puis nani lisusu nayokaka neti président Innocent? Abengaka bato bayaya facilement. Ah bon? Gaz Mawete, oui. Bon, amanka amaka bato bongo tia bon point. Natunika mpo ye bavi bazalaka te, bato te. Bato to bayebi bayaya, baza bayaya. Moni bagénération oyo biso tobandi oyo, toyebi toya baleki ebele. Et puis musique kosantete pamba te. Bolanda exemple ya Fally, par exemple, vis-à-vis par rapport à bawenge, isimili, mais aza numéro 1 ya musique oyo actuellement, malgré bayaya bazali. Numéro 1 en tout cas, Papi Efole, Papi Efole, ah, basalutation na nga mpena ekomela okuna na en direct na botanga nkombo Ornis Seten Chumbi, ah, Chris Diala, papa na ye na ye na Blonsinga Gino Liaki. Oui, Divine. À quand prochain album à part Tokos? Po tomona mpe Tokos déjà, c'est bon, hein? Ekangi nango daa masolo, album mosusu quand? Te, ekangi na ekangi masolo, oui. Biso tozalaka so tosala album, après réalisation album, baclip ekomi oya ti sikoyo tobimisa animation. Avant yango, animation ezalaki santé, je pense. Mais bino bokoma osuka bino mosuka na ba 3 clip, na ba 3 clip, 4 clip, tout en neti nini oyo contrôle. Tokoma na bacaméra, tokosive eza tokoma na bacaméra wana période wana toyei na bacaméra te. Ah, période wana po mpenza contrôle, bato ebele bazalaki déçu. Te, tokoma sikoyo na bacaméra wana. Période wana toyei na bacaméra, sikoyo tokoma nango. Bobimisa baclip après combien de mois, après combien Non, de mais ça temps? Dépend ya demande ya public. Aye loko ozala na bafanatique no, il suffit ka bayebi Instagram afali déjà, babi baponi nzembo "Immigrant des rêves", "Immigrant des rêves", "Immigrant des rêves", bi baponi nzembo nini? Huitième merveille. Huitième merveille, huitième wa amour, huitième merveille, ubi basiliki baponi nzembo nini, banzembo ezali. Banzembo ezali. Banzembo nyonso to "Si tu me laisses t'aimer", "Si tu me laisses t'aimer", basiliki kaka pa Fali ndenge wana abengi bacaméra. C'est comme ça, privilégié non ba featuring. Non, ezalaki kaka sur demande ya bawarrior. Bawarrior nde bazalaka so basengi. En tout cas, lobi fa asalela bango, moto asalela bango santé et puis bayebisi santé ke esango na Bandal atiki ma ba États-Unis. Mais par rapport à bato, bato baocritiquer clip yango mabe. Na nde? Babi clip yango bien te, Fali mpenza kota baclip zéro. Zéro, mais eza deya bamillion, ekoti deya bamillion kuna. Babi bamillion wana parce que ozalaka bawarrior toujours en attaque. Bayebi ke eloko na bango mpenza oyo eza yango mabe, mais toujours en attaque. Ah, mabe toujours en attaque kaka. Non, bawarrior baa bato et puis bango basengaka so basengi baosepela nango te. Et puis tala kaka na bacommentaire ya santé wana. Et puis il y a certains nyonso ekoki koplaire bato te. Eloko mosusu mpe bakosala eplaire Elton Mokunai te, mais eki koplaire nango nani, Koko Bangala, obi eplaire nango Héritier Minimbu. Donc ça veut dire eloko moko boye ekozala eplaire yo te, Divine, eplaire nango Pichu Mampuya. Donc ça veut dire ezalaka vice versa. Donc ça veut dire ene banzembo afali nyonso ezalaka kitoko, mais nga naza na bafavori na nga oyo nalingaka. Par exemple, te nayinaka te, mais non, un pourcentage ya bolingo moke. Mais ya vrai nzembo. Ndeti nzembo nini? Ba pourcentage ya bolingo moke, échantillon ya nga moko. Oh, échantillon ya yo moko. Nanga bolingo nango moke. Bolingo nango moke poni? Kasi yanga mo nga mona misi. Ya yo moko. Nga moko. Mais ozala bolingo nango moke. Mposo natangi ya bato fo namitangi ya nga mona we mpo oyo naosala mbala oyo oyi Divine bien kaka mpo tozala na e victime. Sikoyo batuna ye biso fo tosala banzembo, nasali deya nzembo na nga rumba esilaki. Natali ya lire oyo Fali amemeli urbaine mpo mingi bakritika urbain, musique urbaine bazalaki maki musique epola, musique ya bafrançais. Sikoyo nayebisi yo ti tokóma décembre, omona baurbain obima. Ebele ebele. Nga azala na bamasanga, bazalaka na bastudio ezalaka ebele. Nakota, bayebisi oh non, urbain ya nani oyo kutu voka songo moto aomixe oni nango oyo ya nani oyo. Oyoki déjà titre yango, kombo nango neyekimanga MP4, Pyromane. Voilà, oyoki déjà Pyromane? Bon, natalaki yango kaka na TV. Oyoki te, mais otali kaka? Nga na TV nanga navandi boye, naozape zape ako TNT. Sama. En tout cas, MP4 derrière la caméra, napesi bambote ebele. Wana canal te, TNT. TNT. Faut télévision nayebi te oyo natalaki yango. Bon, fait namoni kaka bachaîne na biso ya Kinya. Mais natali yango na TV te, otuni nga so natalaki yango na TNT na biso na chambre nanga na TNT mpo na se bango balinga mingi canal. So na chambre nanga na mwa TNT nanga, ntango naozape bo nakutai nango na frenet, natali yango mpe ti pongi ezwi ngai. Oyokaki o ndeni? Oui, ça va, en tout cas vraiment bon, c'est du déjà entendu, mais c'est bon. C'est bon, Pyromane, c'est bon. C'est du déjà entendu, mais c'est bon. C'est bon. Déjà entendu, mais c'est bon. Eh, c'est bon, déjà entendu, mais c'est bon. Oui, mais bon, en fait, eza ba style oyo so otali bien, so ozongi na 2006 par exemple, oyoki 100 nani, "La peur que j'ai". Obosani titre na bino moko. Te, banzembo ebele, 100 love mpo na ngai naloba 1000 mawa, 100 love, on dirait. Bon, en fait, ça fait 15 ans, 100 love. Bon, nde yango wana sikoyo ebimi na 2021 mosusu, version na mosusu. Version Pyromane. Version ya 100 love yango wana sikoyo mpo babilo mosusu Fali asala na 2006. Yango bato bakoma olanda ngo bato so ebele. En tout cas, bon, sans critique, sans pour autant manquer les gens de respect, mais c'est une nouveauté au monde. Bon, donc kala ya Fali les gens s'inspirent sur les gens. Donc kala ya Fally, sika ya bamusicien ebele. Bon, mpo moni bato baza kotiaka bango kaka na baurbain te, parce que ye awelisaki yango déjà kala. Kala. Abanda kowelisa. Bato bando critique yango trop. O musique ya ba UPA ono ya rapper, po Fally arapa kala ntongo, asala bo nzembo moko boye, miolese ekenga na anglais, ayemba kala ntongo très matin. 2021 de 2006. 2006. Très Bana ebele. Tôt Fally sikoyo, ntango baloba trop d'avance sikoyo, neti nga sikoyo, nga mpe na bando oyokaka Fally na bamusique urbain très tôt. Sikoyo nga sikoyo nangi nasala urbain ya 2021, donc toza mopiku. Donc boza ebele, yo mpe. Ah, toza ebele, toza ebele. Est ce que oza déjà na studio? Yanga déjà nsi nasalaki yango déjà. Donc ça veut dire bato oyo nyonso tosala bango musique urbain, tokutana, tokutana te. Nga biso basingle babimaka ndenge wana. Donc biso nyonso tokutana na marché, na marché ya banini, mais toyebi kaka roi na biso Fally. Mais vieux Fally mpe atio mpe poids na nzembo na yo, na biso koza grand clip. Déjà so obimisi nzembo na F Victime, yeba deya oza na mwa F mo ezotambola. Atio mpe ata mo vocal moko. Te, so oza na F Victime déjà, yeba kaka no mwana ya lion, ata aza na minu te, mais keba, so ozobokola trop, mokolo akobima mino, akoswabo kaka. Osoka. Surtout aigle, keba, amwana aigle omema omesana otye awa awa, mokolo manzaka ebima, yeba kaka akobando nde wana. C'est bon. Grand chef coutumier Roger Kabea Chimbundu, Excellence Papa Gouverneur, l'incontournable Jean Berkemas Kongolo, Archin Kwembe, Yoka Bana Odemba. Balobi petro bayebi tolinganaka mingi, safute bango kotia na yo basusi te o bolingo napesa yo natia na kati ya Archi Kwembe oyo babosani. Bolingo ezali lokola liwa ye mama, soki ebimeli yo kokoka koéchapper te o. Na Canada, Papa Willi Chishimbi, mobali ya Mama Mina Love, Mama na Martin Stéphane. Soki okoti na motema na nga, okomona esika ozalaka. Maître Jeannette Kongolo Ntumba, la force tranquille de Kinshasa. Banzela nyonso partout nalekaka, lisolo se ya. Maître Olivier Ilunga, alias Mukulu. Jean Berkemans Kongolo Junior, le Spiderman de son papa. Son Altesse, la princesse Maximilienne Kongolo Bilonda, la charmante. Ruth Mujinga, Yaya la mignonne. Olivier Moubenga, MM, Swabango. Mobali ya Yael Kwembe, mobali ya Itebe Yael. Jean-Claude Le Chongoula, le grand cordon. Papa Justin Kalambay, KL Express. Ya Thérèse Niemba, l'inamovible. Bakolo Baro, Maître Yabi Lusamba, Maître Franck Ndaye. Ya Marie Kabeli, motema ya Papa Sami. John Mwamba Tombolo, en direct des États-Unis. Je m'en fous de tout le monde, nasi nalinga nasi na. Jean-Pierre Sokano. Je m'en fous de tous les ondi mato ekufanga bakote wana. Oh, soki nalingi nakomaka melo ebangaka kozokisa te. Delphin Lema, Soki nalingi Dit les Bêches. nakomaka moto ebangaka kozikisa te. Yanga nabekaka na oza siseliwa. Nike Kuba Mofinuku ya Afrique. Vicky Bwebwe, Banque Centrale. Nakolala nakolonga. English Fader. Fabrice Massamba. Nazolota Archi Kwembe Jean Berkamase. Yannick Bompete, motema ya Naomi Molande. Sale Ali na Londres, ngai yeyele Itebe nakoma calme depuis Archi Kwembe aloba ngai papa na Jinore Kongolo na princesse. Ebongo nasala lisusu nini? Dido Makela na Londres, Gade Mokulu na Paris, Adolphe Ngakia, Eade Christian Tshisekedi, tata mapasa. Okasol, le grand couturier. Honorable Rick Kimbuta, ingénieur Kevin Lofombo. Pesa basondi. Edgar Makola mwana Kin, son excellence. Ingénieur Kevin, petit Simaro, Gloire Solo, PAD, Christian Tshisekedi, Tata Mapasa, Tala. Te, mais en tout cas vraiment biso na ye victime soki déjà oza wana sauce ya succès. Et puis banzembo na biso eza te ke fo natinda bato botielanga bapublicité mpo ekóma na 1 million. Totala na bacoin boye, eza nango te, rien. Bobooste nzembo. Obooste booste babilo bapapamba wana, biso ya malembe. Malembe. Neti nga, nzembo na ngai échantillon oyo na yo toyebi biso sikoyo, so otali yango, eza à peu près na moins de 100 000 cas, mais ça va, ça se joue comme les millionnaires. Tous les millionnaires, ça se joue. Donc quand quelqu'un a besoin de jouer, ah, béton. Mais par contre, bamillion baFally neti service, so otiango na feti no te, seke ozali na feti te. Soki ozalaki na feti, ozalaki na matanga, mais banzembo na bilongo te, bobimisi yango, ezalaka mpena na succès mpenza te, na ampleur mpenza te, par rapport ke musicien motu mo azalaka mpena na orchestre ya Fally. Oyebi, biso nde tozali awa, concurrent na biso eza kaka bato oyo baza bavoisin na biso te. EFally mpe concurrent na biso te. Tosala biso nyonso musique, biso nyonso tozala bapremier na hit. Sikoyo Fally so abimisi service, nga abimisi échantillon, yo ngi na baclasse nga koteni. Tema par rapport à level ya Fally. Ah mama, biso nyonso na nsima kuna. Fally abimisi nzembo lelo, oyebi makambo nzoto ezosala te. Nzoto eza nzembo moko boye bafati oyo sokola mwana moteba. Baloba nini yango wana? Ozela mikolo ebima oyo otunanga makambo. Ebo baobina ndeni, nga mpe nakawa nde. Balokota kaka so. Baolokota kaka. Sikoyo problème yango ya nini? Sikoyo omona nzembo nani obimi te, toshipe kaka mwa extrait moko ya studio, asalaki erreur. Bon, fait abinaka mwa moke na studio boye, bayibaki son bango, bato basaleli yango bachallenge. Oyebi combien de challenge kona bando compter? 2 millions de, donc à peu près tokoki na ba 2 millions de challenge. Yokelanga eloko oyo: restaurant business class VIP Bruxelles. Yeye, restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko: o makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa, bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles, bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge, lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali bacongolais mpe baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Donc ça veut dire bilongi moyen kuta oyeba te kezo mwana taa mwasi na biso. Mosu ezouta Zimbabwe, mosu ezouta Canada, mosu mpo bato bakoma koloba: "Oh non, toka soki osali bachallenge na bango, baosala, baobenga babana tata mwasi na biso." Ah, mama, bilongi ya ndenge wana eza wana, banocontrôle ndeni. Et puis les warriors sont partout dans le monde. Donc bawarrior baya partout dans le monde. Sikoyo motu lokola Fally par exemple asali nzembo, abimisi na 19 heures, ngai nabimisaki na 16 heures mpo aniefula nga obie nini. Sikoyo biso nyonso toza baconcurrent, biso na bango, na bapapa leader. Na bapapa leader mosusu, l'autre là. Nyonso toza en fait to faire face na ye. Et puis risque yango eza ndeni bato kala na ba 2006 ezalaki vake non, so abimisi ya obimisa une semaine après, mais tokamwaka na 2021. Ekomi même date. Te, on dirait au moins so osisi album na ozela sikoyo température obimisa mokolo mposala neti ko ndi oyebai te. Ngape le 18 décembre. Il y a certaines personnes AVC kanga bango banda le 18 décembre ti lelo. Ti So lelo. otali banzembo na bango même pas epusani même pas na 10 000 cas. Ah bon, bato bazalaki Likolo ya ebele, kokende eh. korisquer, oui, qui ne risque rien n'a rien, toyebi. Mais il faut voir avec qui tu risques. Po okozwa mpe bapeshe yo. Mais Héritier ariskaki, tomoni Kinshasa mpenza Héritier azobeta. En tout cas, bravo à ce monsieur qui a eu la peine de pouvoir atali kaka bi bon, nayebiki na ngai na kobima deuxième, mais nake kaka. Akende kaka. Te, po les prix wana ezalaki impossible pour moto avanda les prix. Les Ah te, les deux wana, deux, troisième. Bazalaki 4. Te, banzembo ebimi ebele. 4 ezalaki. Te, ebele, naotangela bato kombo te, ba ebele. 1200 mpe abimisaki. Quand même. Gino Cappuccino mpe abimisaki. Caporeji. Te, Caporeji te. Cappuccino, LBG. LBG abi abimisaki te. Nani kutu, nani Déplique abimisaka le 16. Donc ayeka mwa pembe na so na bina compte bato na bamikolo mosusu babimisa. Mais en tout cas, bon, bref, et puis ezali kaka que non, qui ne risque rien n'a rien, mais bato mosusu, qui ne risque rien, ekanga bango ti Ekanga lelo. bango ti lelo. Osali générique non, osali mpe clip nango bien, mais bon, Osali clip kitoko. oluki na coin na bino ebeti, ebeti te. Oluki yango ebeta na coin, ebeti te. Wana tobenga yango libabe ya papa na mama obeni. Bon, bref, eza yango kaka que non, chaque jour babenga yango dimanche te. Donc semaine eza yango na bajour ebele. Donc yango nalobi que non, yo ozotinda ngai naki ebimisa nzembo na nga Nzoto ezoya, tika. Bakobimisa yango lelo te. Te, te, te. Et puis barisque wana, mokolo bakotya date ya jour ya sortie ya Nzoto, bato bakopusa na banzembo na baclip na bango te. Donc oyo ça peut directement bato bamusicien oyo bali Te, mais mpona date nango ebimi te, hein. Bon, nayebi que bato mosusu peut-être babotama na mwa ntembe, aoluka peut-être atya mwa avant mpe atya mwa jour wango kaka. Mais aolinga te heure moko. Na Po ba heure moko, risque, risque risque na heure, hein. kaka. Ebima ata une heure avant po alobaka kona ebimisa ye jour yango. Mpo nga mpe naotala mpe na Instagram na banini, namona bientôt Nzoto eza no sans date. Batiaka bientôt le roi arrivé à Ero Jésus. Divine ero, bato nde baosala baclip ya banzembo na bango. Mama na ngai, nzambe na ngai. Bazelaka Bazelaka bamonaka po date ezalaka ndeni. So babi Fally azalaka ta mosusu mona une semaine avant, bien 10 jours avant annoncer date. Sikoyo bango sikoyo lokola basi baclip esi esila, atelemi nango kaka, asimbi yango kaka ndenge wana, aotala tango chaque soir. So balobi Nzoto ebima le 15 na 14 heures, ye mamo le 15 na 12 heures. Na 12 heures awelisi. Ah, tuka ngai nde wana bato aye victime, botika irbe na ngai epema nano, Nzoto ebima nsima boye na ngai. Mais robimisa yango mpe déjà avant Nzoto. Eozwaki bota bakomoyebisa, bakoyebe, bakobenga ngai te, ata famille. Ah yaya, oyebaki te oragan ezoya na nsima. Ekoya nango mpe na vitesse moko boye, mais elala. Etombo, ekotombola ngai, ekobwaka. Tika ibe na ngai epema nano. Epema. Naluka nde motu mosusu peut-être ya kobimisa na ye jour moko. Naodienga mpe naodiembela motu na kamolema toi. Oluka moto odiembela. Bamusicien nini balinga babimisa bino efili déjà bimisi? Te, baclip ngo eza ngo single. Fabrika Sport tobimisa, namoni générique moko tobimisa. Ah ouais, générique namoni nani oyo, nani? Dendo, juso dendo, kombo moko ya babongo. Ah, bon, en fait, nayebi wa liboso. Bon, fait wana, peut-être je vais essayer un peu de vérifier pour banda na uti Tanzanie, ba méga na otya te. Otete mpo nini? Na otaka TNT. Te, te, otalaka bachaîne na biso ya Kinshasa, donc YouTube otala te. Po au moins na biso na TNT eza mwa facile ya kobenga réalisateur. Allo, réalisateur. Bon, natindele 5 $ na Airtel na mani, ainsi de suite. Eh, bon, longola mille fois télécharger nzembo wana, tiela yango na TV TNT biso ya biso biso wana. Wana mosala ba whisky ushia. Whisky ushia, whisky ushia, okotindeleka ata m sape ya nini, mwana balancelo nzembo. Balancelo nzembo leki mbamba. Et puis akobengo allo, omwa nde eleka wana ezalaka sans récompense. Wana peut-être orisque motu moko aboye asali mwa elone mo na kina oyo basalaka batrophée na bango na kini, bakende obetisa baba mambo la nzembo la plus suivie sur TNT à Kinshasa. Oh nga meilleure chanson, mona jumbo l'équipe la TV moni osentir ngai meilleure chanson. Eh papa, tu as vendu où? Eh yaya, nokoka mawa te. Ba bachaîne na libanda, kasi mpo nomoni olobela TNT trop. Chaîne ya libanda eyaka ndeni, omoni bachaîne neti lokola bacanal wana, ça peut toujours ebakisela bato un peu. Kokanisa te ke bazalaka na baCD na bino batie te. Bango bakozwa ngo mpe en direct ya YouTube te. Donc azwi yango, paf, ezoleka na temps réel. Ye soki ebakiseli mpe un vue, ozo comprendre. Mais sikoyo bachaîne na biso ya TNT, eh, makasi na flash disque. Ah, ya, ya. Donc après na, donc so komi décembre boye, nga meilleur, basali classement, les meilleurs de cette année, batie yo mpo komi mutu makasi. Aya, totya na seko, nafingi mboka na biso te, mais en tout cas makambo mosusu nde eza wana. Et puis Divine, so osali nzembo na bi, osali album, album ezalaka accompagné na, parce que tout ça ya mondialement, eza kaka te mpona betalaka kermesse na Kisasa te, babengisa ata na Bandundu. Omoni na bi Kinshasa, ce n'est pas seulement la République. Moni par exemple, topesa exemple ndeko ya Tim Wata lelo. Donc azomona ndenge azobouge barégion, non seulement barégion, mais azokende mpe na baextérieur ya pays, tokozala na Côte d'Ivoire. Goma, Bukavu. Barégion na biso sikoyo, bato mosusu mona boye bu ye azozela ndenge babengi na Guinée, so fête eza te. Mais est ce que loni esa bamusicien na biso aya na balibanda mboka mpena bazwaka bacontrat te? Ça dépend ka nde eza na yo. Okangami na TNT siko, kuna kuna ekoma te, mpo bachaîne mosusu eza make no. So opusani kaka na Maluku, shwa TNT na biso okomoluka obouge antenne, ozo comprendre. Oyo bazwelanga batrophée na Kini, mais nde sikoyo par contre la musique, c'est vendable partout. Donc neti mama Abeti Masikini par exemple, qui aujourd'hui akufa kala, batie photo na ye na ba na nini ya soni ya festival moko eza na nini, na comment on appelle, na Dubaï. C'est une maman révolutionnaire. Donc ça veut dire ntango asalaka banzembo na ye, azala tenir compte ke non, il faut ezwa matoi ya bato, puis azala kodistribue, azala kopartage yango. Sikoyo ki danger na biso ezose limite te kaka na nganda moko boye eza na coin na yo. So oleki yango, ezobeti moko, osentir biso, papa, suka nango wana kaka. Sikoyo finalement après bato obeto wapi? Esuki wana. Moi je me rappelle, bon, en fait nzembo neti neni, nzembo ebimisa bina file par exemple, aujourd'hui je vais parler de lui, motema na ngai elinga nyonso ya malamu to mabe. Tosoki na voyage mona mona na TV ya TV moko ya Afrique, ça lui vend, ça lui permet d'être appelé un jour peut-être lobby, ozo comprendre. Mais yo osali nzembo na yo, omona na bacoin, babar, banini, omoni nde tosimbi kina, papa, okosimba kini wana, okomata na échange ti obambani. Tomoni olobela bino file parce que lançon libanga. Bon, nga mabwaka nga na nkombo ya baparent oyo bapesa ngai ya bakombo na nga ma so oke ma botuni liaki présent. Kombo bandoselo fufu na kala. Te, nkombo na nga vraiment no nde wana. So otali na passeport, nkombo na ngai oyo azwa libanga ya sobriquet. Nasangisa bino. Sobriquet wana yo te, yo so mwana passeport na biso bakomi sobriquet te, ezalaka te. Prénom, nom, poste nom, point. Yo ozalaka na sobriquet, nanga sobriquet nanga Mbuza. Yo so mwana nakomi Mbuza na papier moko boye, Mbuza te te te. Et puis nga azwa sobriquet ya Mbuza mpo Mbuza eza nga, eza ekolo na biso. Je peux pas prendre un nom qui vient de soki uta na Islande, soki na Autriche, kombo bato wana, c'est pas moi. Nga na authentique ya Kinshasa, Mbuza Jino Liaki, le grand Mbuza, et puis na fort sentir. En tout cas, bocomprendre que toza mpena na deya aosola déjà kitoko nde tokomi na biso, tokomi koshite, tokomi koshite. Baquestion makasi natuni te, yo boye polémique oyo eningana, oyo eningisaka wana, toblokane. En tout cas ya solo ye sengo boya polémique. Te, ya polémique eza make non. Bon, ya polémique à terre à terre eza te. Neti navandi, est ce que navandi na bando ofinga nzembo ya bato, nzembo mabe? Est ce que ngai navandi na bando ofinga baleader ya bato? Non. Ndeko ya Kongo, tala agence ya solo PSU oyo okoki kotinda mbongo na yo mpe koli na yo ekomi joli kitoko mpe ozwi yango. Yango oyo agence. Transmaritime Luanda Kinshasa. Oyo ya PH Lumbela Multi Service, le patron en franc suisse. Makila ya ba patron awa masolo ezali mobimba na agence Transmartime Luanda Kinshasa bazali kosala ba transfert ya ba mbongo montant nionso na prix mukie pe kotinda ba colis basalaka pe vente ya occasion d'Europe, Suisse na Luanda, Bairro, Oji, Ayenda, awa na Transmartime bapesi pe lisusu possibilite ya paiement na Europe donc ndeko aponi na Luanda bafuti na poto oza mobimba soki ozali na besoin na bango okoki kozwa bango na ba numero ya telephone oyo 0041 77 556 03 48 siège na bango ezwami na Suisse Paris Lyon voisin ya Suisse non c'est trop fort awa na agence Transmaritime Luanda Kinshasa oyo ya PH Lumbela multi service mosala esalema kitoko awa moyen te mpo bango professionnalisme nde efandi awa eyokani ye wana eza, eza, eza impossible c'est l'impolitesse wana navandi boye neti par exemple naosolola bina file mm. moi je l'appelle président mm. neti merveille guitariste oyo abetaka pa na ye aza directeur artistique na ye c'est mon collègue mm. est ce que merveille akosepelaka ngai nafingi président na ye non ou bien petit na ngai christianisme solo directeur artistique ya, mm. ya fabro mm. et, nani light music mm. e villanova azi ekufa akosepela te ngai navandi boye nakokritike président na ye ou bien directeur artistique mosusu ezalaka nani yango ah, badeya kaka eh, badeya kaka ah, bon bref tosote kaka bon esili ekoki ya robinio ezalaka nani yango fona tuna donc yo obenga baprésident ebele ata azali mwana moke président oui oui eh, président ekipaka te président ogez mawe te bango président tala tozalaki awa na président ya biso avant Fatshi aya mm. euh, président Joseph Kabila aza kokutana na ba président Sassou ba âge moko te mm. président Sassou aza na mwana moko lokola euh, président Joseph Kabila mm. mais baza kobenga ba homologue mm. donc ça dit ngai evandi te kende navandi lokola nazo atteindre ba cinquantenaire navandi boye baprésident bazoya kokutana nga navandi ya président bina fila akoti nga natelema te fo natelema le respect ya titre mm. mais peut-être soki ovandi na kuzu wana nde peut-être petit petit kobima ah, igi petit okebaka na wa mm. mais na miso ya bato président igi bina file baza ebele président buchu mm. oyebi buchu eh, kasi ebele buchu kasi président il est président ouais en tout cas bon président de bordeaux Ah na orchestre Ah président asala musique ah. Eh kosala oza yo moko bosali yo moko kata te faut oza orchestre. Hmm. So oza orchestre te président ni. Président ya yo moko boye nayebi te bon. Neti par exemple euh, artiste en danger ah na orchestre te na obengi président nde. Vie na biso na komi na Chaka Congo. Aza musicien. mais aza orchestre te na obengi président te na de bordeaux mpe ana orchestre te te ana orchestre nanga na mamona na orchestre bon nayoka vite fait natalaka yango bamusique nango babetaka en tout cas vraiment bon en fait la, la, la population de la côte d'ivoire mm. les musiciens de côte d'ivoire si je dis que je n'écoute pas wana comme hypocrisie nayokaka bango mm. nga si nayoka à l'époque je pense que c'était en 2000, euh, 2018 mm. basala référendum sikoyo ya, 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 ya ya Côte d'Ivoire. Mm. Oui, palme, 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 palme d'or, en chanson nina. Palme d'or na bango tout na ezana. Mm, Fali. Fali. Oh, ba considérer le population mm. ya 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 Abidjanais ko. Mm. Ba tcha vraiment que non meilleure vedette de l'année Fally Ipupa. Ngabi euh Mais maman on peut pesi jalousie. Et pesa jalousie nde. Nde koyo konza ozara numéro 1 na mboka batu. Sikoyo faute faute eza nani? Faute eza ba fanatique bien faute ya moto asali nzembo ne bien bato ba consommer. Hmm. Sikoyo tosala ndeni? Biso mo pepe moto banda kovanda awa. Agala malangi na na kuna kite o ah ebetaka wapi? Hmm. Bato basalela nkutu bakri batalaku bakatakata yango. Hmm. Cela ne, veut, ne, cela ne voulait pas dire que non, ça veut dire tovandi boye wana tokangela bango kanda. Non, ils ont fait une très belle mélodie. Kotelaka biso epanzi biso tina ba Équateur, ba talaku ba katikati na ba sœur en Christ, ba frère en Christ. Ba kata kata ba morceau ba nzembo ba gaou wana, ils en ont fait leur chanson. Comment sikoyo ya biso ekosala bato jalousie depuis 1960 à nos jours, s'il faudrait compter le pourcentage de musique musique africaine nini esimba, c'est la musique congolaise. Wana nyonso to eza bana musique congolaise. Mais on n'admet pas que non. Angélique Kidjo ebeta ti awa. La chérie ya lelo lolo oyoka yango awa te. Tokomobenga basere sere oyo baya mwa tokobenga benga bango balolo. Donc ça veut dire ça. Donc et on n'a pas fait la jalousie pour ça. Mais soko comme en extrême parce que yo awa nzembo nona ebeta te. Frère, ça la musique no bien. Je préfère dire ça en lingala parce que oluka traducteur ayebisa ok non ça la musique a bien. Arafat asala nzembo na ye rakatankatakwati mokolo ayaka awa pour je me rappelle qu'il est venu ici, il a même joué avec nous. Bato baganga bis. Faire la bonne musique, nous sommes tous africains. Et puis il y a différents et lelo pour différencier ivoirien na congolais, peut-être na langage soit alobi ocomprendre pas que oyo aza ivoirien, mais na elongi boye toya elongi moko, toza na bamorphologie moko, sœur. Tokendaka kuna, tolamba, todama biloko moko à peu près, toza na elambeli moko, toza na à peu près na culture moko. En tout cas, babiloko wana peut-être ya ko haïr. Bon, en fait, le frère a eu la leçon. Bato bazo répondre ezaka bandeko ne baivoirien, anga congolais na répondre na banino nde. Orépondre te. En tout cas, bocomprendre nyonso eloba baquestion eza yanga, baréponse eza ya deya deya. Calendrier tomoni déjà, première concert Tanzanie, de retour à Kinshasa. Nangi naye soka moni ngai calendrier oyo Fally quand tu faire partie na bainnovation mpo mokolo balobaka biso moto banda créer calendrier mpo histoire ebetama un jour. Oh, prétentieux journaliste moko bazalaka libandi boye, collègue non mpo bino mpe bacollègue aa mokolo makasi aka barida, aza mokolo, aza moto ya bagénération na bino te, aa mwa avant. Normalement so si so fallait asala baanalyse, ye faut asala baanalyse ya bazaiko famille la dei, mais vu âge so abi alobela musique oyo eleka aoperdre yango, apusana na bino, akoma mpe kolata mwa katakata na boye po asala neti nde na ba 30 ans, mais akokende ba 6 dixième. Bon, bref, nakoloba kuni yango. Calendrier, mambo calendrier lelo aujourd'hui. Bon, en fait, ça sert quand même des leçons aux gens. Omoni ntango tosala tosala banini na biso, il faudrait peut-être calendrier, planning moko boye mpo mabe na biso ezali ndeni. So tokomi na batemps bakermesse, bato bayaka kotuna biso: oh, ndenge nini? En tout cas, tokomona bino na bakermesse te. Vraiment, ndenge nini bino Fally vraiment babetela biso na kermesse ya Njili ko abetela biso kermesse ya Bandal, kermesse ya Ngiringiri? Faute ezalaka ya bapromoteur ya musique awa na Congo. Yango moni tosaleli biso deya calendrier déjà, mpo so ozolinga otya date na mo na kati ya bafere wana, yebake soki ozolinga obetisa biso na Njili awa, okozwela biso na Sénégal, oye na biso awa, tobeti, ozongisi biso kote kasi mpo elakisa place tozali te. Neti yo Divine, so ozwi mbongo na yo mobo, otali na kati ya calendrier, otali anniversaire na ngai eza awa, nabengisa Fally na orchestre ne baya kobetelanga awa, ye bakosipo ozwelela biso kuna nde sikoyo yo olingi osala dépense ya ndenge wana. Donc c'est servir des leçons aux gens. Tosali calendrier sikoyo mpo ya calendrier wana sikoyo ekoma ogêner bato mosusu. Po calendrier mpe babino misusu, baconcert mosusu eza nango te, bobakisi batika. Eloko nini yango? Année passée ezalaki, totondisaki yango. Bato mosusu kuyo basimbela biso bacrayon po biloko mosusu, mosusu atie très bien, mosusu atie bar. Bato mosusu, oui, effectivement eza badate et puis bapréjudice ekoza ebele, catastrophe naturelle par exemple, neti tokende obeta na Niger, tobeta te na biso mama. Pour la première fois namona ouragan na ntango kaka na chik etomboli na bacar, edéplacer bacar, baguitare mosusu bayaki na instrument na epumbwa. Mama, yo yebisanga makambo ndenge wana. Sikoyo yo moto oza na calendrier, okengelela Fally, sikoyo oyo catastrophe wana sikoyo yo bini. Oui, c'est pourrait que toyebi mpe ndule moko bobu kote na nyonso tu courant ya te, baluka groupe esala te. Tokenda Dubai na toloba ngo à l'avance, calendrier mpe ezalaki kaka. Tokóma kuna le même jour ya prestation, tosali balance na 15 heures mpo na 19 heures toyobeta, toyamba bobu bapelisi kaka tongi, totyaka mbloin table ebetaka no pouf. Siko heure wana bakeye magazine mpo basomba ndule ayaki reporté jusqu'aujourd'hui, nani bapesa biso date te. Ça fait pratiquement ba 6 ans yango. Talaka orchestre na biso ezalaki invité na Dubai à l'époque. Mama, so osala musique ya bien te, kokanisa te ya ba TNT ya bakishasa awa ozoningana na babar na bacoin banini, bato bapaye nkoi turbo, yo ozomona ngo danger. Non, la musique, il faut la vendre aussi chez les gens. Place oyo vraiment que musique ezosala mwa, hein, parce que soki ngi obetisanga na kermesse, peut-être osanga mwa, opesanga mwa 3000, mais moto alingi abetisanga na Moronvia, akopesanga 15 000 na Moronvia na kermesse. Na na kermesse. Yeah, okolamuka na ntongo, okuti nga na si nakenda. Yango wana quoi. Yango wana ko. Voilà, nde tokomi na biso vraiment na suka, hein, mot de la fin na yo. En tout cas, nazalaki question na oyo vraiment tokokanga binemi, kosenga yango te. Ah, malheureusement. Te, fele mpe fele ka tokende boye, olinga tokanga binemi pwani. Question mosusu eza makeno na fiotoli yo. Otolinga. Nazangi eloko ya korépondre. Yango pose yango te. Ngai lingaka ya ndenge wana. Te, wana prochainement. Eh, prochainement. Donc yo kende calculer kaka eloko nini nakofiotolola o réponse mpe ngai nakopesa yo, yo mpo fiotoli ngai. Tokangi minemi, tokosala su troisième émission te. Oka fia na posa baquestion mabe. Bon, en tout cas vraiment, mpona baprogramme na biso, so bato oyo bayebi ke toza na Tanzanie, tobetaki Tanzanie, mpo bato mosusu ntango toyei na Fikini, Fally alobaki ke no nde toke na bana mai oyo tomonaka na 2022. Bato mosusu bakomo pose biso baquestion lelo na banzela: oh, mais ndeni bino bozongi so ndeni te? Baréponse tozopesa bango eza claire. Ntango différence ezalaki entre Mwanza na ndulu oyo tobeta na Waga, ça fait un mois. Siko biso nde tosengaki pa Fally, parce que normalement Fally tofanda 2 semaines su na Tanzanie, toke na mboka na 2 semaines à l'avance. Mais sikoyo tosengi Fally, lobi prise rentrée scolaire mpe eza na Kini, bana mai oyo bana bana na bango neti Arnaud Madruma, Frank Kapaya, Pichen Kalubu mpe mwana na ye ya chik. Bon, en fait baparent baza mingi, Choumen, ainsi de suite. Donc ça veut dire au lieu tovanda na biso boye, donc ça veut dire bawili toya kosala bacouverture ya bana, bakaye bani, bana bamona neti wili amona bana bapasa nde bake classe. Donc on a demandé au président, président nous a accordé, au lieu tovanda chez bato boye dans les villes, yango moni toyaki awa. Mais donc prochainement, de la semaine qui va, le mois qui va arriver, donc so tokei nde ba 2020. Bye. Wana 2022. Eh, wa 2022. En tout cas wana ma tomonana mingi na WhatsApp, appel yo mpe so. Bon, keba oyo obenga. Deuxième concert ezala. Oyo obengaka na côté mosusu, horaire eza ya kobaluka. Jinango fier aka awa bayambi te po pays mosusu toza neti na Tanzania, toza na avance kuna, baa na avance ya 2 heures, ya 2 heures. Bapays mosusu Afrique eza ndenge wana, omona boye koto botambola na moi boye, kuna butu. Donc après wana, bon, fait, calendrier yango nde nakangi te. De okanga calendrier te. Badrapeau eza ebele awa, mama. Mais foza nano mutu no nde mutu. Epesa mpe mpasi, ekosala mpasi eloko te, eyebiki ezoswa. Ezoswa. Non, comprendre te. Mais en tout cas, moto moko qui a eu le courage quand même de le faire, malgré que non badrapeau kini ya RDC eza mingi. En tout cas, président Bina Filé, merci beaucoup, parce que ye alobaki yango abi: ah bon, wana président Fally asali wana ya bacalendrier, nga mpe na kosala yango ata ya baselemba osia kaka. Sikoyo bato misusu baza na courage ya kosala yango te. Faites-le, ça montre que oleka non ebele ya barépétition, ebele ya balive na Ebele balive na Instagram. Wana bimo nde tobwakeli te. Te, ekende yango kaka. Te, to enlève, tolongola boto te. Nga nalinga te mwana ebima te te. Bon, ye moto alobi yango. Balive na Instagram, na bafacebook. Ebima ndenge wana, mona barendez-vous eza te. Mwana ndule yaka moko, ndule ekomi nde dame ndenge elonga awa, ekopumbwa ti awa, oza comprendre. Mais en tout cas vraiment, je crois que le mois prochain nde ozala mwa mpasi mingi. Divine, deuxième émission tokobeta ngo avant tokende osala chapeau février. Sikoyo wana eza calendrier page 1, première partie. Tona deuxième partie ebimaka. Deuxième partie ebimaka. Mama na nga, Nzambe na nga, Divine, tosuka kaka na page 1 wana po bato mosusu ah. Fongola bato déjà bayeba te. Na ebimi te. Président Fally nga tiango ezala molai, mais ça bien te. Siko première page 1 yango tosala siko ti janvier 2020 22. Siko mosusu ezobanda siko février ti décembre, ezali page 3 ezali. Ezali nakobongisa na bakalendrier ata ti 2030. Te, ti 2023 kaka. 23. Te, ezaka ti décembre. Kaka. Donc kobima na kobima tokoso. Ah, tala yango, fo bato basala baurbain, parce que so osala urbain, eza musique moko boye eza na mwa pont. Toboyi te rumba na biso eza mpo bato mosusu bakoma kritike ono akimi rumba upa. Omoni Tanda okangami na palais likolo oyekola nzembo ya bino moko. Omoni? Omoni? Okomi kotala dictionnaire otala i président kota yemba ye nini po français ozolinga oyekola te. Kizengi zoba. Wana eloko mona osala na suka avant tokata émission nakoma kosala mwa challenge. Nana obenga challenge. Po mutu moko akenda ye trop vite en besogne. Gindi ye moto ayebisa nga bino faut pas avoir peur, faut répondre mutu oyo azoluka kotumbola o. Mama ndenge navandi ya boye, ça veut dire moni lunette nalati. Nga aza nde mona maître Gims te. Nga aza myope. Myope ça veut dire quoi? Quelqu'un qui voit difficile de loin. Donc de près beaucoup pesa nga Bible. Ata bakomi ya mike mike nde na otanga. Mais de loin j'ai difficulté peut-être mamonaka flou. Mais Joe moko aleka ma na TV alobi oh non ndeni maître Gims kuta longola lunette. Oui. Ndenge longola lunette te. Eh, nde ngai alongola lunette te. C'est aux aveugles. Seke miss nanga. Bon sikoyo bajongo mpe bakoma kosala nini balinete oleka na bawaino ya bazando ya nini bapeya yango lokola mpe eza bagucci mo bafenta bango batya yango sikoyo nga sikoyo na bandi neti nalongoli lunette na ngai. Voilà, nde alongoli lunette. Omoni? Sikoyo ngai yo nde ya sikoyo natanga papier okuti bakomi na moke. Napesi mbote na Jerry Mongo, Gilit Ndiye na Michael Basele. Moke natangi? Natangi to. Nakitisi na pse. Sikoyo lokola yo ebali na nga nga longola lunette te ata maître Gims alongola na longoli. Nga sikoyo na osenga yo. Yo longoli singa lunette yo pesa ndeko ya ngai. Nalongoli chapeau. Tigilas. Et il challenge. Yo longola chapeau. Mokolo yo kolongola chapeau. En tout cas, chaîne ezo yamba oyo eza boyambana na ba boulevard wana na butu. Je pense que TV wana epasuka. Eh, TV opasuka. Po faux sceptique eza. En tout cas. Nakata mutu. Ba challenge mutu boluka la vie. Tala boto bola te nga na vrai mbuza. Po ju musu ba junu bo batuna inga batuni nga na émission ba be non ndeni oyika mbanga nga bite. Ya kozala na option moza mbanga koleka nga na ndimi. Mais nga alobaka pene ebele. Nga na makasi koleke. Côté wana kuta na option wana kuta pusana te. Makasi elakisi makasi. Nga na mbuza donc ça dit na flexible facilement te. Soki atie tembe aleka liboso na ngai. Wana challenge vide. Bokoyoka nde mwana mobali alelaka. Bokoyoka nde mwana mobali alelaka. Deya Mbunza. Oui. Tokomi na biso na suka mot de la fin na yo. Banga pe kaka. En tout cas, bon, je vais profiter pour toujours dire un grand bonjour na baninga na nga Ba ekombo kimi. Te kimi te ezali yo. En tout cas, Patson Kelly, mon colonel la Londres na PC Bambota trop bienvenue Kialanda. Salutations à toi Coco Bangala. Na Londres na pe na pesi susu mbote na maman Fatou. Hein, Fatou yo moko yebi mi apesi ba mbota trop. Na pesi mbote mingi na ba leki nanga Marlène Warrior, Valeria Warrior, maman Dédé. Merci beaucoup maman Dédé na eloko wana otindela nga na zwaki yango, j'ai dit ça ouvertement comme ça dans sa vie na zwaki eloko otindela nga. Papa Claude Sassa le grand warrior. Ah, l'homme qui ne recule jamais devant un obstacle est comme il est. T'as qu'on va comme on a mis pesa. Devant un obstacle na zonga sima te. Nga na grand teti mbuza ya kosala te. Ta, oyebi nga na kena internat na âge ni. Na 7 ans. Donc na sala 11 ans na Bandundu nga na mutu Équateur na kena na 7 ans. Donc ça dit mutu ndenge wana na suyo. Donc ça dit nde naza wana miyebi. Mais na munoko na na koka te peut-être ba organi ngai. Mais na ye ah rien. Bah, chiffon on a évident. Bon bref, ah, ça c'était pas vraiment pour être méchant, mais bon Coco Bangala, salutations à toi. Qui encore nani Ejiki Tengena. Gindi et tout. Nde tovandi bon en fait bon. Pedro Papa Obama, oh, mon pote Pedro Papa Obama, mais il dit trop. En tout cas, on a PCP mobile la divine beauté. Combien nani? Tout le bas. Ok, bof, ba peso ba mbote. Comme beauté, tout le bas. Bof. Tout inséré. Bof kaka. Bof kaka, to peso mbote. C'est mec qui a biso pe madame, to peso pe ba mbote belé. Bof kaka, to peso mbote trop MP4 mère combien nani? On a des, oui, surtout les gars, la TV, on a des difficultés de parler de nos partenaires. Non, vie privée. Ah, privé, la voilà. Oh, Biso toyebi ke Fatshi mwasi. Kende opepesa madame mbote. Oh, zela nanu yo oyambi nga en tant que nini émission musicale. Ndenge na oloba loba te. Sikoyo nga mpe na bibo pesela nga kombo na dédicace père au bloqué. Natuni cameraman réalisateur ye pas bloqué. Na vie privée. Ah, te déplay te comment moi mwasi nde nazali na besoin bana yese tout oyo baa partout dans le monde napesi bino bambota trop. Je pense que yo loba namibendela kombo bendela bakombo ya bato. En tout cas, na profite mpe ML Manoro Manon Lubaki, ba joyeux anniversaire malgré ton retard, hein. Vaut mieux tard que jamais, hein? Donc c'est ma sœur. Donc Manon Lubaki, hein, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Baudry Kimboko, joyeux anniversaire. En tout cas, abonné tout ya Fimbu na Fimbu, Divi Lipanda toujours là pour vous servir. Hein, bon, continuez toujours qu'on s'abonner. Botiela biso ba j'aime. Bo liker émission, bo partager. Adeline Okito neti nakoka kobosana ete napesi mbote to sœur mo Adeline Okito, napesi mbote. Bakoma mpe ezaka na kati wana. Ezaka na kati wana, merci beaucoup. Ah, botiela biso ba like, ba j'aime, bo like émission, bo partager, partager kaka nde ezalaka. En tout cas, nga mpena tokutani à la prochaine numéro. Natacha na Lolo, donc couple mo kitokos, napesi bino mbote à partir place bozali. Salutations à tout le monde et puis je pense que la semaine prochaine, dès le mois prochain, nous serons déjà en tournée. Donc on entend Bénin, Tchad, yoka bakombo. Eza mpasi mingi omoni ovandi na plateau ya télévision, surtout na ba TNT na biso, nde ovandi boye, bayeka oyeka na kombo moko boye bino. En tout cas, samedi oyo tokobeta na Tanzanie. On a vu même des prophètes des malheurs qui sont passés avant, parce que ndula biso Tanzanie ezalaki ya kala. Mokolo toannonçaki ke non, ndula yango torepousse yango pour des raisons sanitaires, ainsi de suite, ye aye 18 billets. Ah papa, continue sala so émission, omoni okanga bien. Nde banga suka, topesa bango mbote. Nde mabanga suka anga babanga mukuna, napesaki mbote déjà. Ah, Junior Bookson, Junior Bookson, Junior Bookson Bukasa, Charlie Adjanga, na profiter mpe napesa bamasa na ngai neti nani, Tabu Fataki Basalama to, c'est un guitariste chanteur aujourd'hui. Nga mpe nakoya na chant keba na Patient Kosangila Luntu Tamfumu bana mai bokeba bientôt Jido liaki na chant neti yube wana na mwa neti ngambo na koleka na micro. Vraiment. Naobendaka stemai, en tout cas eza mpasi mingi. En tout cas, bye bye, tokutana à la prochaine numéro. Papson Makungi, omoni Ken Piana aye yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City.